nasiliki na likambo yango baluba mutu babalisaka bana na prix ya moke biso na Équateur biso na bandundu tobalisaka bana biso na esela likolo ozobomba mpona kobala mwasi na yo sikoyo lokwa na este babala basi na bangombe ngombe moko eza na valeur ya combien oyo bato basi ya intérieur bazalaka na valeur baobala bango na bangombe awa na Kinshasa mingi kaka yaka tovanda aza contre loi wana. Merci. Merci na balandi nyonso fi ya Ngami World TV toza awa na commune ya Limete na quartier Mombele toyeka kopoze baquestion na makambo etali makambo ya dot balwa nini sikoyo tozoyeba ndenge nini mutu na mutu akoki kopesa baargument na ye na makambo nyonso fi eleki wana. Merci vraiment toza awa nayiki na nsima kolanda yango bien baquestion topoze mutu na mutu ndenge nini akopesa baide oyo aza nango. Merci pour s'abonner, pour partager. Donc, nous surtout, on a bonjour Patrick. Comment on est? On a Benjamin. C'est bien ma carte vraiment. Et ça, on a dit que nous sommes dans le cas ma carte obala mwasi oyo aboli nano te eza na $500 oyo asi aboti $200 mpona yo vraiment likambo wana ezosala yo nini? Bon, maman journaliste, merci pour la parole parce que ma cambo l'État zo comprendre te. Premièrement, libala et singeli na mutu aboti te ezata na inconvénient mon côté. Parce que nous naza premièrement naza étudiante, naza A2 psychologie. Comme les autres disent que peut-être oh azan des licenciés ko ba na $500, $200 ceci. Na classe non libala eza na rapport mon côté. Personnellement de naza boye président na biso même na ba loi wana bazana koloba eza malamu te parce que kobala ezalaka nanu envie ya mutu personnel mais soki baobi ke $500 na $1000 na $200 ezalaka na rapport moko te na kati ya libala wana en tout cas makambo wana eza malamu te. Bon eza malamu te mais lokwa loi déjà effectué mpona yo ozomona yango vraiment ndenge nini? Vraiment loi wana penda bon eza na confirmé te loi eza na confirmé te quant à moi vraiment namonaki loi wana eza malamu te vraiment ba me compare ko changer parce que vraiment eza malamu. Bon bango ba ko changer yango ndenge eloko déjà tomona na ba réseaux sociaux bato nyonso tout déjà bazoloba bon ba réseaux sociaux wana eza ka bato bazona loba mais ba confirmer nanu loi te et ba signer pe nanu te c'est juste les ondines de bato bazoboa ka bazolancer ba message s'entendre ça. Merci vraiment. OK vraiment. Merci pour na malobo pesinga liboso na ko mi présenter babenginga na kombo ya Mubia Infole Patrick naza mwana moko na botami na kati ya Mombele to Kinshasa na kuli na Mombele pona sango oyo toyokaki ya loi oyo ya ndeko na ngai ya moninga na ngai oyo azali député national na kombo ya professeur Daniel Ba ezali loi moko ezali malamu mpenza kasi nalobi na ye boye mpe na bato baza kolanda biso loi wana pour le moment ezali priorité te eloko ezali ya priorité ezali ke balukela ezala bandeko basi oyo bandeko mibali balukela bango mosala o chef de l'état oyo tobengi na koma Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza kobeta sete makasi sur les problèmes ya social sikoyo bango baza ebele badepute kuna baloi ezali ebele ya kosala bamoni kaka loi oyo kaka nde ezali une priorité bongo nalobi boye tozali na ministère mobimba oyo ya affaires coutumières bongo batata wana bandeko wana oyo baa na kati ya ministère wana mosala na bango ezali nini mpo bamakambo boye bakoki bafanda bayeba na kolanda yango point sur point kasi eloko ndeko na nga Daniel asali ezali malamu ezali likanisi moko ya malamu kasi esengelaki nde ayebana konourrir yango koenrichir yango kolandisa babikolo na biso donc efongoli toyeba nanu tout d'abord ndenge nde bapropose loi c'est vrai toza na baréseaux sociaux neti nga personnellement boye nanu natangi yango te naza kosala baanalyse oyo ndenge nayebi na koyoka yango nasengi kaka mingi na ndeko na nga Daniel ayebana konourrir
enrichir la proposition na ye en tenant compte ya bikolo na bikolo po bamona mpe bandeko affaire coutumier bayeba na kotango elongo comme ça soki tokozwa décision moko unanime ekozala malamu mingi mais ekozala mpasi mingi parce que bakutime na biso ekeseni nayebi biso motuka mosusu ezali mpona oyo nayebi na na kosuka wana mwana mobali oyo aza kobala wana atangi classe to atangi te mwana mobali mpe atangi ti bongo mama oyo akokende koselamante to kolela ke mwana ngai natangisi eti na licence na graduat babali na 500 na 200 e na rapport moko te yango nati koloba tout à l'heure awa likambo ya libala eza nde libala napesa ndakisa ngai oyo ozomona oyo na bala mpo na bala nasalaki likambo babengaka préparation ozomona nazwi au moins bambula mibale misato mpo na kosala ekonzo na ngai titano nakoki namoni mpe baboti na ye na bali na mobali mpe aza kobala akozala atangi to atangi te donc mama wana azwa eyano na ngai likambo ya kelasa mwana mwasi aka formation personnelle esunga ye esika okende kosala mosala to koluka ekopesa ye mwa mpivo moko mpo azwa poste moko ya malamu akozwa mwa eloko na ye to likuta ya malamu. Bon, disons, on a mal dans les zones de la main, mais par rapport à question où on a validé la milieu où il y a des ça, ça, bandaka, que j'ai dit, on est $500. Mais là-bas, fait une fois dans le village, on est $200. Et lui, on va dire que non, oh, moi, c'est à beau type, moi, c'est à beau type, normalement, le gens, on va faire cher. Il faut que respecter vos propres. Famille à famille, avant la boutique, les alliés. Bangala, basenga boye, baluko basenga boye, basali basenga boye. Alors ce que toujours y est battu, c'est comme que copier banane, comme on dit que pas non bien quoi. Faut respecter coutume. Bon, juste pour la monnaie normale, les par rapport que non. Loi au basali wana, si pensons loi wana ba limi en autre, mais bazo proposer loi wana ekota na ba. Vous comprenez? Biloko o basengaka, o basengaka minduki o nini. Loi boye en autre. Le boya ngoti loi aye ko amoni ba famille ba ko mo déborder ba $6,000 ba $7,000 ba $4,500 l'état azana po akipe bisu yango mo ni juste l'état aye po acha solution na makambo wana parce que ba famille ba déborder c'est ba déborder na bango te ba toujours pour respecter au moment na makambo te famille ba ko mo déborder bon moni mais il faut y baga makamutu ebongaka même temps parce non non malembi donc oyo ya libala edébordaki makasi edébordé vraiment de edébordaki vraiment merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa kombo na onani? Kombo na nga Charles Mouza. Bon papa namoni awa toza na concernant makambo ya loi oyo batie biso ya makambo ya libala ndenge bazoloba ke mwasi mokutu oyo aboti nanu te bazobala ye na $500 mwasi oyo aboti deja obai na $200 mpona yo mama papa likambo wana esalinga mpasi mwasi mosu akoki kobota ta mosusu par erreur to accident elingi oloba teke aza su na valeur te aza contre yango po basi nyonso kombola bango eza basi nyonso bakite intérieur boya ovanda na capitale non elingi oloba teke mwasi oyo abotami na intérieur to azotanga na intérieur nde aza bolole parmi bahonorable oyo bazali oyo na assemblée nationale eza bamingi bauti mpe baprovince bauti bavillage yango te perdre valeur na bango baza basinga tanke moboti topesanga mpasi parce que babi basi oyo baza na Kinshasa nde 500 intérieur 200 donc soki oza na Kinshasa nde oza super koleka basi nyonso naza contre yango différence eza te na tabo oyo aza na mboka na oyo aza na capitale bango nyonso baza bataba mwasi oyo abotami na intérieur aoza éducation ya malamu la plupart ya bafemme kinoise awa baza baparesseuse eza bamosusu balingi kaka babote konika makona libanga mais mwasi oyo auti intérieur soki aye aokopere akomplete salaire ya mobali mpo na Kinshasa mibali baza na salaire ya manche courte problème eza ya kobala mwasi na 200 to 500 te problème eza na nsima kopia 500 ozala capable ya kozwa baresponsabilité na yo
Bon, lelo, tu as un salaire et un match court. Donc, on ressent un sac à foufou. Tu as un foufou à Basakombi. So biloko ninge comme elengi fufu esili. Si au moins ça on laisse aider. Pour nangai mobeko ya malamu va créer ma société. So va créer ma société. Au moins la même au milimo tozo bengana l'église azana molimo ya célibat et okima pour mutioso azozo salaire ya mwa malonga akoko futa ndaku akoko zwa libota na ye en charge. Eloko ya motuya va créer des sociétés. So ba créer ba société obali nyonso za capable ya obala d'ailleurs babala kamba moko te ozo sala mo économie ndambo futi ndaku oyo ozolia ozobomba pona obala mwasi na yo sikolo wana est babala basi na bangombe ngombe moko eza na valeur à combien oyo bake basi ya intérieur bazaka na valeur ba obala bona bangombe awa na Kinshasa mingi ga ya katovanda aza contre loi wana. Merci beaucoup. Merci. Merci cher internet, tant d'être baki tozo tambola, tozo poser ba question, na bande ko na tozo yo surtout oyo na makambo ya loi ya libala wana tozo tambola poser. Naza yango kanda makasi wana eza ba programme ba osala ya bana bango. Ya bana biso te mutu apoti ya ye mwana. Akolisi mwana na passe. Yo mutu susu oya ko katela ye limisa ko bala. Eza yo te kata ya bana na yo mutu wa mutu akolia na oyo yo loni obuki ya moninga yo obuka te na ngo kanda makasi ba kitisa basi na prix ya muke na sensi ni mwasi azaka shela ya likolo na sepelite na sepelite ezo pesa nga pasi bakoki kokita mwasi te mwasi ana valeur partout mwasi atambolaka na valeur na avion na bateau eza na nzela makolo partout mwasi ana valeur na sepeli te bakokita mwasi te nga mwa moliere ngai yeyo naoteka goza ngai yo na goza na ngai ngai nde mutu nalobi kalo nabombaka na nga te babenganga moliere mpo nabombaka likambo nalobaka na nga polo différence eza te bana nyonso tu tobotaka ndenge moko ke nabota mwana aza mabe nalobaki aza mabe natei na prix ya moke jamais différence eza te na bana oyo baza na mboka na oyo bazali awa toza kaka ndenge moko malgré tout bango baza na village biso toza awa na capitale yango wana ke bango na village bazalaka na prix moko ya mwa moke mais biso awa na capitale tobalisaka bana na prix ya likolo baprix na bango ya salite balobi wana non conseil nini opesa na sepeli te mutu na mutu aza na oyo ayebana bango mpe babalisa oyo ya bango na prix ya mokie po mutu nyonso tu aonyokama kotangisa bana na ye na kelasi otangisi bana na yo na kelasi bana lelo bakoli bazwi libala yo mutu mosusu yoya okata ndelo ezalaka te yo moko mokolo mwana okopesa tarif na sepeli te nasepeli te nasiliki na likambo yango baluba mutu babalisaka bana na prix ya moke biso na équateur biso na bandundu tobalisaka bana biso na eshela likolo toza nde moko te na bango baluba babalisaka bana bango na prix ya moke nga maa molia nde na lobi umela bozobena désordre na mboka na biso tofotaki bino komosala makambo malamu okisa biloko makambo ekita bitele emonana soki bozali makambo kosala bovanda wana eza yango makambo te nde boolisa basi noka tokisi mwasi $500 toboyi te opesi mibali misala eza te bato bazosufi tala biso awa totekaka na biso tekaka mikolo ya dollar eza komata bino bookisa dollar te siko bookisaka basi mpo na nini eloko nde omoni kaka basi tala bino eloko boolisa tokotika eno mitakana na mboko tokotikaka bakaleso mpona nini bino bolingi basi nde baza na valeur na mboko biso tobota bino ozoi bango teke biso nde topesi bino valeur na mboko soki nga nabotaki yo te elingi okoma bokonzi olingi oka bokonzi te mais tinde bozokisa biso eza mabe polika soki na likambo wana tosepelanga ta moke te biso basi
kala te tozota marche tozota bamisaka na bakaleso tozosala marche na baprésident boko oyo deso solution ye kiseke ndenge aza wana abana wana mwana ye nanu $500 soki abimisi mwana ye abali mwana ye na $500 bisokolanda libe wana oyi leta asala makambo mosusu wana eza mobeboye eza makambo famille makambo ya libala ezala makambo famille eza makambo ya leta te banda kala nepote mobutu makambo wana ezalaka te euti wapi ebandeli ndenge nini ekola makambo ya leta leta landela makambo ya libala batie komine opele batekaka te bapara mosusu batekaka te ezalaka nini para abalisi mwana efami eza monene baza na kotoakabola mosusu apart na ye yango moni ke bakoma kosenga te mwa cher poto kopesi mpe motu mosusu te moninga mosusu te mama leki azwi te tokakaka azwi te ekotaka kindoki yango moni bakoma kotia bongo mpo bakabola motu nyonso na famille bazwa moke moke eza te ke oyo bateka bongo bata cher mpo ke bateka mwana non mbongo libala esilaka te sikoyo ekomaka ye $500 tolingi yango te toboyi tolingi te babongisa mboka sosango babaki ekokita sosango neza biso basi sikoyo ndenge eza wana na ministre nde eza boye banda bapromete so basisa kokita soso ezaka na 5 soso ezaka na 8 9 badimi biloko ezomata koleka kuvi ndenge balobaki bango bazosala eloko te sikoyo kaka distraction basi bazasola boye basi bazosa oyo eza distraction bazomema biso na mboka na biso tolingi yango te toboyi na motema moko tokosala marche na likambo mokonga ya koyoka lisusu abike mamasi $500 tokosala marche eza lobida neti mwandi albai babalela ba$200 oyo ekaki po ete mporta babongisa somoka batamaka moko eseye mais mpona bamwasi $500 $200 no eza important te asamaka po eseyela kobisa mboka bana balanga bien kolia ezala bien akitisa basusu bakuli wana ezala nango te mais mpona mwasi eza soso te mwasi aza mwasi ya valeur aza importe te ke bazala bakisasala te wana eza bien te bakobisa biso mboka pati atayela biso likambo eza bien te bakonti wana batala babongisa makambo na bango barange yango bien nde batalaki bazonga su bongo balobaki ye mwasi aza mwasi ya valeur eza bongo te ke $500 te bakitisa basoso bakwisi bato balia mais pas mwasi te eza bongo te pati atala yango vraiment atala te différence eza te mwasi nyonso aza mwasi koto okende obali mwasi na intérieur bisevi okondisi ozaka mwasi eza bien aponisi eza bien mwasi aza mwasi ya valeur ata mwasi mboka ata mwasi eza te keka okotami na kini awa oza na valeur mwasi aza na valeur nayebi te na koloba neti eske ntango bazoka bakalikile na bango tala ndeti ngai naboti mwana na ngai napombi ye panda 9 mois nabimisi ye natangisi classe mwana koli atangi baklase ya minene naye kobalisa mwana na ngai na $500 esimba te ndeti ngai na mokongo biso tosengaka 2500 oboyo ovandi ti tobalisi ya 4 personnes 2500 kota mama azozwa 800 biso moko tozozwa 1700 tobalisaka bongo po ye azokweyisa etanke ye nani eske ye nde moto akobokola bana na biso to ye moto atangisi bana na biso leloko wana toboyi il faut bayebaka ye na mobali mosusu $500 wana oyo azoloba nanu asimbango te nanu amona te 1 million parce que na miniti $500 eza 1 million nanu asimbango te eske ata kitisi mibali nyonso bakobala na $500 apesa nde misala eza te soki misala eye moto akoza na possibilité ya kobala mwasi meme na $500 wana boye na mosusu banda botama ata 500,000 asimbango te na maboko papa vanda raisonne bien makambo oyo osali ezwi te mpo na bana na biso esimba te boyo nde moto botele biso bana te o ntango nasalaki nabombaki zemi na ngai nabombaki na mobali yo ya mobali na ngai te oyo otyalu wana ndeni yo papa tika na yo esimba te bopesa lwa garanti babayere bazwaka 3 mois estce basala yango bazwaka ba 8 mois ba 10 mois do tika na yo dobongisa makambo mosusu tolia totonda tozwa mpe misala mibali tozosala misala soki tosali mibali basali te ataki 500 wana yo opesi wana esimba te babanda kosente biso kaka kosente misala
ezalaka zingzong donc kanda oyo moni aza liboso porte na nga donc nyonso bobili bolobi toza kuna te nga bana nga balobalaka na 2500. Merci beaucoup. Ngami World TV, quand on est au bas du quai, tous autant pour la question, apesi ba vraiment la ye, donc vraiment pour s'abonner massivement à la chaîne Ngami World TV. Émission Rabino Masolo ya Congo pour la non la ligne Rabino mingi ba oyanga bandeko. Vous allez brancher, vous s'abonner massivement. Et c'est Bambote na ma présidente na maman patience. Bambote place vous avez bien encore ni maman. Donc aux hommes maman moi va maman là pour garder bana bien. Aux hommes pour na l'idée là.